Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi j'tire des cimasa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers les miningas. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi j'tire des cimasa. Bébé eto. L'agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer, contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. La CPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssarl.com. Agence congolaise de prestations et services SARL, votre agence de proximité. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi j'tire des cimasa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers les miningas. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi j'tire des cimasa. Oji mamacita, en plan ensemble j't'ai dit je t'aime à travers les miningas. Quand j'pense à toi j'suis pas allé, j'suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage de rail. Quand j'suis dans le mbote libota na ngai mbote na biso esengo mingi ya kotala lisusu ndako ya kitoko oyo ezotonga masika eza na batrava mikie oyo etikalaki tolobaki tolakisaki liboso ezalaki na peinture te peinture ekoti bomona parking bapave esili donc mire makambo nyonso nayebisa bino donc très kitoko. Donc awa tolakisaki ndako oyo eza R+1 eza na 3 appartements. Bon tokotana na kati bongo tobeta masolo. Voilà, donc tolobaki eza na 3 appartements ya liboso yango na rez-de-chaussée o déjà ici là qui complètement eza appartement ya 3 chambres, salon, cuisine, 2 salles de bain. Donc otali appartement oyo ki goût ya ko vivre oyo ki na sentiment. Donc voilà, awa toza na appartement ya C, nde tolobaki ya C. Lupango oyo courant ezali dans bilo nyonso oyo olukaka po ndako ezala bien ezali oyo eza salon moko très propre eza monene eza ndako ya 3 chambres ndenge tolobaki appartement ya rez-de-chaussée oyo déjà sila complètement awa toza liboso ya chambre ba parents eza na toilette na kati mais clé nano yete ekoya awa eza espace moko okoki ko utiliser ndenge yo lingeli niveau courant ou batia eza danger. Donc awa eza couloir na droite toza na deuxième chambre eza fermé toza ya ba clé EA et puis na gauche awa toza na toilette ya pona toutes les 2 chambres oyo ya C donc eza porte ya chambre C yango yo toilette nango entrée yango yo awa et puis en face na biso toza na chambre tolobaki immeuble oyo toujours à liboso tochaki yango misala ezalaki no na misala ya mastic esilaki batie peinture tolobaki biloko nyonso ezali bomona bachambre eza fermé po biloko ya cher ya danger eza na kati ya bachambre donc biloko ya cher ezali wana bomona bazofongolela biso chambre de parents tolakisi chambre de parents te biloko eleki ebele mais tolakisa quand même salle de bain mpona kolakisa bato ke makambo ezali donc salle de bain eza vraiment complet biloko tout ezali oyo nyonso esengaka ezala na douche ezali yango nyonso ezali donc awa tolakisi image ya C ya appartement ya C tozobima sikoyo libanda tomata likolo tolakisa likolo tolobaki misala ezosalema au jour le jour donc misala etikali kaka mokie esila tomata na baappartement ya likolo mpona minute na biso bongo tokozonga awa tomati sikoyo na premier niveau tolobaki premier niveau toyaki tour liboso ezalaki babandaki kotia mastic lelo toye batie peinture
porte biloko nyonso eza déjà ya rokoka donc eza misala baosala baotia peinture après bareposer porte et puis moi finition mike esili toza na appartement ya premier niveau ya liboso ya 2 chambres bomoni mastic déjà batiaki bakaro déjà bazotia faïence na mur bazoposer biloko nyonso awa salon ya appartement ya likolo ya 2 chambres nde tolobaki na 7 toza na appartement ya 3 chambres likolo to na 2 appartements ya 2 chambres salon cuisine 2 salles de bain 2 chambres salon cuisine salle de bain et chaque appartement a un balcon na ye donc automatique na premier niveau voilà donc toujours la sabino image ndenge ezali misala o etikali donc tolobi ba porte bilo nyonso ezali peinture yango déjà bomoni courant ezali ma nyonso ezali donc eloko ezangi ezati à part kaka etikali ka rende ba poser biloko yango donc wana awa tolakisi chambre mosusu bomoni toilette wana donc bakive biloko tout ya cher ezali tobimi na appartement wana porte ekozela awa tokesi ko na deuxième appartement. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour t'acheter des cimasa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je te dis je t'aime à travers le mininga. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour t'acheter des cimasa. Oji mamacita, en plan ensemble je te dis je t'aime à travers le mininga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu es ton faux merde. Wana tomoni peintre na biso azotia peinture bato maintenant libanda tolobaki misala ezosalema au jour les jours dans la kati bazotia peinture libanda bazotia peinture batiaki liboso batie na ciment partout bazotia et puis ezali vie voisinage donc toana quartier moko ya bien nde tolobaki toana commune ya Nsele na quartier Bibwa donc toza à 5 minutes na boulevard Lumumba et à 10 minutes il y a aéroport il y a Njili. Dans le pango baché $120 000 à discuter. Revenu mensuel nango eza $850. Donc eza $850 comme revenu mensuel. Pour na ba détail mususu ba onyos ba kozala intéressé bo bengi biso poto ba comment évoluer na bino merci beaucoup.